voix d'un continent, que toute l'Afrique. Bakombo nyonso oyo vie na bo banda kobenga Fally na kati ya Quartier Latin, ezaka mpo ezaka mpona danse te. Abenga ye baDiCaprio, abenga ye, apesa ye bakombo, les transferts les plus chers de la musique congolaise. Ezalaki mpona danse te te. Max, omoni, osala na kati ya GM boye, Mayo Star na batravailleur nyonso batravailleur awa, ayebi ke soda makasi na ngai eza Max. Ozo comprendre? Mpe ayebi ke mokono otika mwana oyo akei kosala chemin na ye, arisque même adépasse oyo ngai nasala te. C'est ça. Yango omoni, mokolo Fally ayaka kosenga asala album, tolanda yango, bamusicien nde balobaka ti. Via boya. Via boya, akomi kotuna via mutu moko na moko: est-ce mutu ayaka na ye, aye na ye, akokende? Bazalaki bapassager congolais. Toyebi te soki eza forme oyo Nzambe asala mitema na biso ke koreconnaître ke te, tozalaki na moninga, me moninga atika biso, akenda. To reconnaître bavaleur na ye nde eloko sikoyo esalaka bamasa ya Fally ya Quartier Latin. Zwa baErik Tuti, bavie na biso, baSoleil Wanga. Soleil Wanga, vie nanga Kasavubwa, mais vérité. Donc lokwa bazo existe te na monde musical, botie bango na baoubli. Eloko epesa Soleil yango wana. Tooblie mpe bango te, toyebi ke baza, mais na système ya nganda jonga ozomona, mais bato basala baanalyse ya makasi. Amemi baantivaleur, nkombo ya baantivaleur ebima mpo Fally amemaka baLexi Weti na baJael Show, amemi bango poto. Donc ye vie na bo mpe aza partant ya bato baza mpe na baantivaleur. Oh. Voilà, toza surpris omona Ferre abeta musique, ayimba na français, et puis c'est quel na accent nini? Yo sepela na accent na te? Te, eza accent français te. Neti ngai naloba na mpe ya français mingi te, mpo mobali na ngai nde mpena totola yango. Koyebisanga te, bakofifili bazalaka na nombre oyo bazalaka avant nde bazalaka. Ozo comprendre te, ye azala nde na bafani te, ye bafani. Voilà, chers fidèles internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez tomber sur cette émission. Ici, c'est Max Ngunda Kandenge Zalaka. Tout ce pays koya liboso na bino poto solo la lelo, actualité musicale avec c'est pour la première fois na yamba na analyse sur analyse, donc vous découvrez na pesi merci na Pirvé Appétit na Mayo Star depuis Paris, grand frère Yabaleki, donc merci na yo, sans oublier maman Césarine Tumba, la reine de Paris, na pesho bambote, venanga Philippe Timalembe, bambote na yo, Pirvé Raman Kota, donc PDG Mushingo, mais depuis Rotterdam, grand frère Yamba, bambote na yo. Merci pe na babino oyo nyonso bozalaka bolandaka biso. Aujourd'hui tokosolola la actualité avec Malika Mania. Yende pina tobengi nano tosolola mpo elobami ebele makasi. Avec elle tokosolola ndambu ya Fally Ipupa, ndambu ya actualité musicale. Et si déjà mon frère, hein, yo yebi, donc bimisaka déjà Malika Mania, topesa ye mbote quoi. Bonjour Malika. Bonjour Max. Bonjour nos abonnés à GM Production. Ya GM Production. En tout cas, na chaîne mosusu. GM Production et puis bonjour na ba abonnés nyonso oyo balingaka Malika Mania et puis bonjour na ye moko, les boss des boss, Mayo Star. Star depuis Paris, on te salue vraiment. Voilà. Merci beaucoup na basoutien na bino, merci na bato nyonso basoutenaka biso moralement, physiquement, financièrement. En tout cas, Nzambe acontinue kopambola bino. Nayebi que boza ebele oyo bozolanda biso en ce moment, donc restez toujours branchés, partagez l'émission et likez. Basuggestion na bino vraiment, en tout cas, esanga esungaka biso. Et puis merci beaucoup na bapartenaire nyonso oyo ya Malika Mania. Vie nanga Gelor Boulangongo, la ponctualité d'Alisson, je te salue. Maman Nadine Masidi, maman Chantal Masidi, je te salue aussi. Nayebi ke boza ebele. Queen B, ba bon séjour na wana Kin babi, les Warriors toujours à l'attaque, donc on est là, voilà. Bafani no babengaka bango banani? Pardon? Toyoka mpe banani love, banani bafani ya Malika. Bafani nanga, bamania chou. Ah, eh, ok. Bamania chou, bamania cœur, bamania love. Voilà. Voilà. Donc na Kongo tokoma, motu nyonso aza na bafani na ye, donc esala biso mpe bien toyebaka mpe bakombo bafani ya Malika Mania. Donc bamania love, topesi bino bambote. Malika, na ye mwa mbangu mpo actualité eza oblige biso toya tosolola, et surtout par rapport ya makambo oyo elobamaki. Totoka kotala Eric Tutsi oyo aza mpe ex na ngai, naloba ex chanteur, mais actuellement aza na epai ya Koffi Olomide, oyo atraitaka Fally ke Fally c'était plus Azonga sous quartier te? Oui. Ok. Aza na délégation ya baartiste oyo aza mpona ko Koaccompagner Koffi Olomide na concert oyo aza nango na Europe. Mais eloko esali biso toya tomeka mpe kosolola, eza atraitaka Fally des chanteurs, des danseurs. Ye plus chanteur, bazalaka na besoin ya Fally plus mpona danse. Mais bato batikala na image wana ya Eric Tutsi ya meilleur chanteur, mais avandi na plateau, Eric Tutsi incapable ya kointerpréter bavocaux na ye moko, ye moko asala insufflé. Siko bato babi: comment est-ce qu'un chanteur azo arriver pas ya kointerpréter bavocal na ye, mais un danseur oyo batraitaka jusqu'aujourd'hui? Ngai eloko na koloba nanu, eloko na koloba déjà avant nakota nanu na question na yo, nde olobi ke asalaki na avandaki na plateau, akoki kointerpréter banzembo na ye te. Déjà na avant nanga nakoma na place wana, déjà il faut toyeba ke na vie, Fally aza lokola Joseph ya Quartier Latin. Fally aza Joseph ya Quartier Latin. Soki bango baleka na baémission mpona koloba ke neti ye Eric Tuti, déjà koloba ke Fally, natalaka émission wana, Fally bazwaki comme danseur. Soki eza na mutu na kati ya Quartier Latin oyo vieux Nabu ahonora, apesa bakombo lokola Fally, aza te. Bakombo nyonso oyo vieux Nabu banda kobenga Fally na kati ya Quartier Latin, ezaka mpo ezaka mpona danse te. Abenga ye baDicaprio, abenga ye, apesa ye bakombo les transferts les plus chers de la musique congolaise. Ezalaki mpona danse te, parce que soki ezalaki mpona danse, alingi abenga bango, alingi abenga ye les transferts les plus chers ya danseur nyonso, ozo comprendre? Mais abenga ye les transferts les plus chers parce que totala même na video moko bazongisa biso na kati ya réseaux sociaux, bakendaka on dirait place moko boye, visite place moko boye. Ntango baolekisa bamusicien, ekomi na coulisse ya Bercy. Na coulisse ya Bercy, omona bato baganga na tour ya Fally. Ezalaki mpona Fally ezali danser te. Bakombo nyonso oyo vieux na bo abenga Fally ezalaki mpona te Fally azalaki danser. Kaka ndenge oloba, abenga ye le transfert le plus cher parce que tala, kokosana te, Max, omoni osala na kati ya GM boye, Mayo Star na batravailleur nyonso batravailleur awa, ayebi ke soda makasi na ngai eza Max. Ozo comprendre? Mpe ayebi ke mokono otika mwana oyo akei kosala chemin na ye, arisque même adépasser oyo ngai nasala te. C'est ça. Ne pensez pas ke bapatron na biso bayeba bavision na biso te. Bacapacité. Bamonaka bacapacité na biso, non vision, vision te, mais bacapacité na biso bamonaka yango déjà. Bamonaka yango par rapport ya baforce na biso, ya bamoral na biso. Adaptation aussi. C'est-à-dire baétudiaka biso au moment où totravaille epa na bango. Ayebi ke oyo mokolo otikanga, ntango okende, je risque même à dépasser oyo nga nasala te. Nde eloko esalamela vieux na buna Fally ti vieux na bo abenga Fally bale transfert le plus cher. Atalaka, étudiant, ayebaki oyo mokolo ozala na nga te. Yango omoni mokolo Fally ayaka kosenga asala album, tolanda yango, bamusicien nde balobaka ti via boya. Via boya, akomi kotuna via mutu moko na moko: est ce mutu ayaka na ye, aye na ye, akokende? Bazalaki bapassager. Est ce que mutu aza na ye passager, soki abike lelo nakende nasala eloko nanga boye, est ce que eza eloko fo vandela bato badotuna? Bovandisa réunion. Na ndimi te. Ndenge atuna mpo na vie ya Fally, atuna mpo na bamusicien mosusu. Mais c'était juste Na ndimi te. Ntango basam titu balongwaka, avandisaka bato, batuna bango: bomoi nde nini? Sam Titu alinga longwa, bomoi nde nini? Buron mpe alinga longwa, tomoi nde nini? Oyo ata baveste milai ti eleka banini, okomi nani, oyo eleka misapi, bavia nani, via biso Suzuki. Luzubu. Na ndimi te. To badépart na bango, Koffi avandisaka bato mpo bato tuna: bomoi nde nini? Un tel alongwe, un tel alongwe. Ozo comprendre? C'est-à-dire amonaka déjà eloko eza pa Fally. Mokolo Fally okende, il risque même de dépasser ce que moi je fais. Et aujourd'hui topesa vision ya Fally raison. Ozo comprendre? Mpe topesi vieux Nabu raison, azalaki na raison ya koluka mpo adégage Fally. C'était difficile, il fallait tuna bavie ya bato. Donc il fallait saisir ye kaka. Il fallait Diamant azali nango na maboko. Oh, effectivement, azalaki na droit kosaisir ye mpo abande ayebi déjà capacité ya moto oyo. C'est pas pour rien abenga ye les transferts les plus chers. Abenga nani na kati ya Quartier Latin na babelle voix na bango? Na babelle voix na bango, atikala kobenga nani les transferts les plus chers? Bakombo oyo abenga Fally na kati ya quartier latin atikala kobenga yango ba musicien moko te. Ezala na ba belle voix atikala kosala yango na mutu te. Wana okende mpe na parenthèse ya question otunaki ya Tozolanda. Yango wana esala que ba collègues ya Fally nyonso ba se retrouver ba se retrouver na milieu ya Fally te. C'est-à-dire nde tozalaka que na kati ya bana na kati ya ndaku oyo abimi a évoluer oyo abimi a évoluer oyo abimi a évoluer to se retrouver soki tozalaki ata 10 ata 3 to naza parmi bato na évoluer mpe na ba troisième wana. Sikoyo ba se retrouver Fally abimaka ye moko. Adu na kati wana ekomi sikoyo ko dependre na batu ya mitema malamu ke ndeko na biso abima asala fierte ya quartier latin. Il ya aucune musicien na kati ya quartier latin asala fierte ya vieux Nabu aza te. Est-ce que evolution ya Fally lelo ti akomi na niveau wana tokoloba pe une partie Zela na okende bien pona une partie eza pe amour oyo Koffi apesaki ye motivaki te zela nga faut na avant na koma wana il faut na sisa na question po na okota le problème eza otuni nga question ya Eric Eric Tuti wana eza wana toyebi opesi na décortiquer nanu nanu avant natalisa yo place motema mabe ezowuta. Ok. C'est-à-dire ekomi sikoyo ko dependre na motema ya mutu andima a reconnaitre pe ke te oyo ndeko na nga towuti esika moko malgre ngai na echoue mais ye apesa biso valeur a honora biso a valorisa biso wana sikoyo ekomi ko dependre na motema malamu ya mutu education andima te eza na education te ekomi motema sikoyo. Po education eza motema te, education eza mutu. Wana sikoyo ekomi motema endima pe e, ba eloko oyo moninga osala. Okay. Tomona ba gypso, ba vie na biso ba gypso mutu kondolo. Basi balekaka bandimaka pe Fally Ipupa. Te ndeko na biso et tout. Eza normal, vie eza bongo. Place oyo osukeli peut-être eza place oyo moninga abandi. Okay. Peut-être na sima mutu wana pe okozwa contrat. Tomona Brigade Sarbati asala featuring na Dadju, c'est grâce à Fally. Il est reconnaissant. Peut-être soki azali reconnaissant na masta na ye te ke alobaka kaka mabe ya moninga. Ta mosusu peut-être piste ya nini ngeya te. Ngeya te. Le problème eza na biso ba Congolais toyebi te soki eza forme oyo Nzambe asala mitema na biso. Ke ko reconnaitre ke te tozalaki na moninga mais moninga atika biso akenda. To reconnaitre ba valeur na ye. Nde eloko sikoyo esalaka ba masta ya Fally ya quartier latin. Zwa ba Eric Tutsi, ba vieux na biso ba Soleil Wanga. Soleil Wanga vieux na nga Kasavubu hein, mais verite etikala verite. Eza te ke po aza vieux na nga nakoyebisa ye verite te. Abo babongisaka mitema na bango. Eza te ke soki obongisi motema na yo po oloba kaka oyo moninga asalaka ke a evolua aleka biso nde ekolongola yo yo. Ekolongola yo yo te, oza kaka yo. Ekolongola pe ba valeur na bino te. Ekolongola pe ba vocal na bino oyo bosala te. Bokolongola pe ba respect oyo topesa bino na epoque wana te. C'est juste kaka to comprendre que eza nde sikoyo epoque na bino su te. Eza epoque ya moninga mosusu. Voilà. Mateya. O comprendre? Eza epoque ya moninga. Kondima oyo Fally asala lelo, biso peuple congolais eza te ke to respecter sous bino te. To tolongola ba valeur na bino oyo to reconnecta te, bosalela biso ba nzembo, bosalela biso ya makasi makasi. Ba vocal bosalela biso ya bien. Tolongola yango te. Mais problème eza kaka ke différence eza ke génération oyo eza sous génération ya bino te. Bino esi bolala. Oh. Ozo comprendre? Mais bango nyonso bao faire partie na même génération na ba Fally, ba Soleil. Baza baza ya même génération mais baza te. Baza bango na génération moko mais baza nde siko te. Mpo na bango babi bino nde boboya existence na bango yango esala pe ke baboya. Po tondima existence na bango baosalela biso nini? Ba concert nini oyo baobetela biso etikala comme ba archive. Okay. Tokondima kaka te po bawuta na quartier latin. Po meme na patron na bango ye moko na ndenge ya lelo eya na ba concert te oyo akobetela biso oyo ezo exister comme archive depuis tobandi 2020 ti tokomi na 2025. Concert historique nde tolobaka. Eza te mais fallait na ba concert historique. 2020 abetela biso concert oyo na poto ba combattant baboya concert ebeta mais fallait ata mutu akende abeta Bercy pe e réussir. Eza ba concert historique. Baki kolukela biso basali oyo oyo bareine na bango nde badécouvrir yango liboso ya problème te, entre parenthèse, mais bodécouvrir, mais bobeta yango te. Fallait bete atotola biso bareine na moins de un mois. Eza baconcert historique. Ndenge nanga komba musicien oyo abete biso baconcert historique pendant 2020 ti lelo na 2025 aza te. Alors soki bango baza koexiste, tokoboya existence na bango te, parce que biso baoloba ba être humain, baza ya kokufa te, baoresiste na mokili. Tomonaka nde biso tooloba nde bango baoloba. Mais sikoyo baœuvre na bango eza nini oyo mpo baresiste na kati ya monde musical? Eza te. Donc lokwa bazoexiste te na monde musical, botie bango na baoubli. Eloko epesa soleil yango wana. Tooublier mpe bango te, toyebi ke baza, mais na système ya nganda jonga ozomona, toyebi ke bakobetela nganda jonga na mwa weekend mo boye, baolia mataba, balie masani na mwa plat, loso na madesu, mwa limbondo na fufu, balie, bapesi bango batransport bango, bazongi bandako. Eza époque na bango te, faut bayeba eza bongo. Neti nga nde eza boye, nayebi ke Malika Mane na kati ya réseaux sociaux, nkombo na nga eza, nayebi ke naolia na nkombo na nga, naolia mpe na nkombo na nga. Vie na nga Mayo Star obenga Malika ya ndeni petit leka na mwa nini kuna esa ndeni ate vie asala mo eloko mo boye esolola. Non, c'est l'époque na nga ti moko mpe na osila Mayo Star okeluka mutu mo bana. Mosusu, voilà. Ayebi ke Malika akufa te, azali, mais eza sikoyo époque na ye te, faut toluka na époque ya moto mosusu. C'est ça. Eza normal. Nga na oyina Mayo Star po azoluka nga te te, nayebi ke nga te, naza su te. Yango omoni nga Malika nasalaka effort nazala kaka. So bango pourquoi baosala effort bazala te? Il faut mpe bacomprendre ora mpe ezalaka na temps nango, esilaka. Chaque chose a son temps. Même Bible eyebisa biso, chaque chose a son temps. Voilà. Voilà, Malika Mania, Eric Tutsi, babi travailler kaka esala bien. Esala bien donc Donc neti babango, il faut basata, donc neti omoni neti babango, donc basalaka kutu effort te bavanda na plateau mpo baignore. Neti Eric Tuti asala effort te avanda na plateau aignore baa na eloko moko te. Bosala oyo elimwisa nkombo afali mpo bango bayeba lobi, baluka batravailler, baluka babenda baora na bango ezonga en place. Soki mpe baora ezongi en place te, bacomprendre ke eza temps, chaque chose a son temps. Malika Mania, totala na otala effectif ya Quartier Latin, il y a des bons chanteurs oyo bayembaka bien, mais comment est-ce que Eric Tuti a se retrouvé na délégation ya ba artiste oyo baokende obeta baconcert ya minene? Kofi Olomide atiki mpe baartiste mosusu oyo baa na capacité vocaux parfois koleka Eric Tuti, oyo bakoyemba mpe koleka Eric Tuti, mais Eric Tuti a se retrouvé na délégation ya Kofi. Mutu moko ayebisi nga abi parce que Eric Tuti a fait un travail oyo Kofi Olomide a nango besoin na minute oyo ya ofinga Fali. Même oza incapable oyemba no bien te, mais tant que ozofingele no Fali bien, oza parmi bato oyo. Mais c'est preuve année, preuve année, biso tomona Fali amema bato, amema bajael, balexi weti, amema bango bapoto, baidor bokola et tout consort, amema bandeko na biso na poto. Mais bato basala baanalyse ya makasi, amemi baantivaleur, nkombo ya baantivaleur ebima mpo Fali amemaka balexi weti na bajael sho, amema bango poto, abimisa nkombo baantivaleur. Mais aujourd'hui, on a vu vieux Nabu amemi bana na balandri. C'est parce que bafinga nana question bafana po bafingaka Fali be, et c'est tout à fait, on est d'accord avec ça. Soki ozwa Eric Tuti azala partant na bato oyo bakocouvrir événement, c'est parce que akoma koya kofingelaka efali. Le problème eza na mutu nyonso wana, département na ye ya bato bafingaka oyo place bavandaka, basepelaka nango. Mais ya Fali, tomona baanalyse esalama, mais pourquoi ya vieux Nabu tomoni amemi Landri wana, soki Landri Ba des longues jambes, bato ba ba oyo bafingaka baintimité ya Nana Ketchup. Fois ça fait mal. Mais tomoni bosali yango baanalyse te, bamama poto, bakoko ya poto, tomoni basali yango baanalyse te. Bobimi na nzela te, bosala bamarche mpo bamemaki bajaine na balexi weti, bato bafingaka. Mais ye vieux na bo amemi bato, tomoni baémission na eti na bino te. C'est-à-dire na vie tunanga ni match, omoni oza boye, eya na eloko mosusu, omoni étoile soki ebeta, eya na eloko mosusu oyo yo osala, bato mosusu mpe baosala yango, mais tellement ya bango étoile eza na se. Sikoyo yo étoile no ebrûle, c'est-à-dire omonaka ya yo ebanda obimaka grave mpo bato baya balobela yango. Likambo na yo faut ekoma remarquable. Eza nini? Eza te parce que likambo na yo eza ya mabe, eza étoile na yo nde. Ezo brûler yango, ezo faire parler bato. Voilà. Parce que eloko Fally asalaki yango, bamusicien nyonso baosalaka ti. Bino bo bamemi bato bafingaka ti, mais baémission neti ezalaki, baya kolobaka bomemi bato wana mpo bafingaka na Ketchup, tomoni baémission neti te. Balite ya kanda mpe bakenda bapoto, mais c'est comme si Balukela balite ya banzela, babengaka ni Espagne, Espagne territoriale. Bakende nanu kaka. Espagne territoriale oyo ezalaka soki okiti, il faut bozwa bisi, bokota ti makolo makolo. Eza Espagne Schengen te, mais Espagne territoriale. Mpo bahonore, balati bango kaka combien de fois baportaka bango cœur wana. Lokuta na Fally moto asala yango e wana, lokuta na Fally moto aforsa oyo, lokuta ya Fally. Ye moto asala yango, bapesa bango bavisa mpo balakisa combien de fois baportaka bango. Lokuta na Fally nani? Malika, lokuta na Fally nani? Te, toyebi ezalaka liboso na politique, change koma lokuta. Lokuta papa sango. Bato nyonso bayamba bango kuna bazalaka sujet Fally na nde ya mabe. Ozo comprendre? C'est-à-dire tozela baémissionnette na bango yango wana, on est d'accord avec ça. Soki ezaki Eric tout faire partie na délégation ya bato oyo bakoluka bacouvrir événement, c'est parce que akoma koya kofinga Fally, koloba mabe ya Fally, kocritiquer Fally. Donc ye vie na bo mpe aza partant ya bato oyo baza mpe na baantivaleur. Oh. Voilà. Donc Kofi mpe aza na une partie ya banti. Aza na banti, une partie te, baza mpenza. Mais c'est comme si bamusicien congolais, bana mutu nyonso asepelaka na mutu afingelaka ye bato, parce que tomonaki ndenge oti oloba awa na mboka na biso, ntango bandeko na biso ya Fally Ipupa amemaki, tomona moto nde epela na internet. Ferre Gola ayaki mpe komema baoyo ya ye, tomonaki lite ya kanda amemaki, qui encore, oyo adendaka dendaka na saper, amemaki Virginie Manganga. Tous ces gens là bapena bato oyo balingaka résistance ya Fally te, toyebi yango na musique. Balingaka te te, eza na bato ebele basoutenaka Ferre par pitié, il faut comprendre. Ça oui, mais on a vu l'autre fois, comment il s'appelle, le monsieur ici, David Mombele, il a dit ça ntango bagaulois bayaki, bapotane na bagaulois, bayaki, alobaki bafierté te, toyokaki baaudio. Baprouve Fally, fallait basoutenir. Baprouve, et puis baprouva Fally na nini? Parce que koyebisanga te, bato nyonso, bayoutubeur nyonso, bajournaliste nyonso bakenda kosoutenir Ferre, bakomisa Ferre na niveau Fally, bakomisa ye mpe kaka nano te. Make baluka basala mpo nde balobaka soi-disant bayokisa Fally motema mpasi. Maintenant bakomisi mpe ka Ferre na niveau Fally te, ka nde basangana ebele bongo nonu mpe ka bakomisa te, bakomisa mpe ka. Donc c'est-à-dire bajournaliste yango mpe baza mpe ka incapable ya omema Ferre na niveau bakomisi na niveau Fally. Ok, adversaire elembele. Papa, eh. Voilà, chers internautes, nous sommes là avec Malika Mania. Donc, rando eza résistance. Parce que le problème eza ti rando eza résistance, bon, faut se forcer pour rattraper, rattraper adversaire. Mais ti rando e résister, mais yo okoko rattraper kati. Ah ouais, c'est qu'il faut totika. Donc Ferre atika na ye mpe conseil. Toloba mpona ye te, parce que ye Kasi bango nde baopesa ye force. Soki mpo na ye, mais atika. Et puis ntango mpe bayeka koluka ye bamakambo wana, je crois ta mosusu ye mo mpe na coulisse asepelaka te. Po ata yako nde baotia ye makambo mo boye oyo ye. Bolukela ba problème. Voilà, Malika Mania, bato baoloba, nayebi ke Fally Ipupa azo séjour na Belgique actuellement. Bato balobi cette fois-ci toyebisa bino, soki concert ya ING ya Kofi Olomide eza annulé, bozwa suni eloko oloba te. Fally ake na Belgique koluka nini? Na comprendre question te. Fally actuellement aza na Belgique. Kofi Olomide, billetterie ya ING efungwami, azwi mpe déjà date na ye, mais na U Arena mpe ezalaka kaka boye, billetterie efungwama, concert après annulé. Baconcert ya Kofi ezozala trop annulé, les gens accusent Fally Ipupa main noire. Cette fois-ci bafungoli ba billetterie, Fally ake na Belgique. Présence ya Fally na Belgique eza mpo concert ya Kofi Olomide ezala encore annulé. Mbalo soki eza annulé, boloba nini? Mais sikoyo bino bolobaka ke eza vie na bo moto adécouvre baarena te, adécouvre baarena seka na relation na bakolo sale. Bokodécouvrir. Kasi sikoyo bino kaka bozwaka Fally, bokomi to tobaka Fally eza numéro 1, bato baboya yango. Mais ntango ekóma na ère ya baéchec ya makambo na bango, bazwaka Fally, batie numéro 1. C'est-à-dire que faut continuer kopesa biso raison que Fally azala numéro 1 mpona baéchec ya bamakambo na bino, ya baprojet na bino. Botiaka Fally. Fally so ake Belgique, ya mboka ti, ya mboka atambolaka ti. Babika na ero Kofi atie nini? Eza mboka atambolaka. Le problème na bango eza basala makambo mpo baprouver Fally. Or sikoyo Fally aobeta miziki mpona prouver bato te. Fally azokoma miziki na ye mpo lobi to raconter yango. Lobi tobeta lisolo ya miziki na ye, tobetela bakokololo na biso, bakokolo na biso. Tozalaka na artiste ya musicien moko avalorisaka biso, artiste ya musicien wana asala boye, abetela biso boye, toviva époque na ye. Tala banzembo atikela biso, tala basala abetelaka biso na époque wana, tala biloko boye. Fally azokoma histoire ya miziki na ye mpo lobi to raconter yango. E bango le contraire, bazobeta miziki mpo baprouver: tokobeta salle oyo, tokobuka salle oyo, tokomultiplier salle oyo. Fally n'a pas besoin de ça. Et puis boki beta basalle oyo Fally esi abeti après 3 ans. Fally abeti baArena na 2023. Que dire de Kofi Olomide? Olobaki ke ye akobeta Arena te parce que ba Michael Jackson, ba Madonna, ba star ya minene baleka mpe na baArena te. Mais aujourd'hui Kasi te, bato bakritikaki yango, bango wana toomona bango baoki ebeta yango. Nayebi so baobeta miziki mpona bango su te. Ah, ok. Balégende to toyebaka kala basopana, bakoma bamasopana. Olabeta miziki tant que légende, acontinue kobeta miziki tant que légende. Akomi kobeta miziki mpona po aprouver Fally. Yango toyebisa bino, Fally aza numéro 1 parce que oyo Fally ocomprendre lelo, bato mosusu bacomprendre yango après 10, après 15 ans. Mais vie nabu esa comprena Fally, c'est pour cela relation esimba te. Mais baoyo baocomprendre Fally te, bayo comprendre Fally après 10, après 15 ans. Tovandaka awa ti Ferre asala émission premier soin, abenga Fally: yo moninga complexe, complexe wana abeta upa, abeta musique na français, abeta musique na français, complexe boye na boye. Et aujourd'hui toza surpris, omona Ferre abeta musique, ayimba na français. Et puis c'est quel na accent nini? Yosepela na accent na te. Te, eza accent français te. Neti ngai naloba na mpe ya français mingi te, mpo mobali na ngai nde mpena totola yango. Donc nga sikoyo français na nga ekoka nde ya mobali na nga te. Mais nakoma osala effort ya koapprendre. Mais oleki Ferre? Yaka question. Bon, nayebi te. No batie biso émission farafara te. Donc il faut farafara. Émission farafara ta biso kaka bukalaka namona baproblème. Tosolola. Mais moi, évolution eza par rapport ya ndenge alobakaki akobeta na ye banzembo ya français te. Mais lelo tomoni mpe album français ya une partie. Ye sikoyo moto omoni complexe oyo afingela Fally, sikoyo ye moto abima complexe yango. Nayebi so eloko Fally ocomprendre lelo, bato beye bacomprendre yango après 5, après 10 ans, preuve année lelo après combien de temps? Émission premier soin ezalaki na nini? 2017, hein? Et aujourd'hui Ferre abeta biso album na français na 2024. Après combien de temps? Yango nayebisa bino, oyo Fally ocomprendre lelo, bato mosusu bacomprendre yango après 5 ans, après 6 ans, après 7 ans, après 8 ans. Ekoma déjà trop tard. Fallait ça dépasser babordure. Ah. Voilà. Cher internaute, naotikala bodo, nga mpe naozwa cours, naozwa mpe part na nga, donc esalaka bien. Concert ya Kofi Olomide, je pense que bato mpe baozela yango parce que il y a eu trop de raté depuis 2021. Okofi abanda koannonce baconcert na ING, aza na capacité ya 15 000 ndenge toyokaka, parce que tokomi nano kuna te. Babi capacité maximale c'est 15 000, mais Kofi Olomide abi azozela plus de 20 000 personnes. Omona Eve Quadra, après beaucoup de temps abetaka na poto te, il a la capacité ya kofaire réunir 20 000 personnes bayotala Kofi lelo. Eza problème te, abeta na ye. Biso babaro ezoconcerne biso te, ezoconcerne biso te parce que eza basala oyo tobeta na 2023, lelo to na 2025, toyoke 2026. Na misu na otalela musique, otala pe comprendre parce que so bango bayebi badépasse de 15 000 000 personnes. 20 000 personnes tozila. Eza problème te. Yango naolobaka, nous, ça nous concerne pas. Biso toza na nzela na biso, tozozela message, tozela message oyo papa atiela ye biso. Babi na tapi te, hein. Tozozela message. Nettoyage yango eza nao nini? Malika Mani ameka opesa biso. Te, na biso na bino toza kaka patience, tozela, tozela message. O Kinganda abetaki wapi? Okimana neti nga vraiment naza ya babilo mosusu kutu na evitaka même kotala parce que nayebi ke ya malonga na ozwa na kati. Yo ozelaka nga message. Natala pene baconcert afali, navandi naotala aobeta biso bamarlene tesa, aobeta, aobeta, aobeta banzembo pene. Nayebi ke nga nde navandi boye, naose retrouve nanga. Eh. C'est un peu ça donc, Max. Malika Mania, tovandaki, Fally Ipupa nous disait que aza seul artiste congolais oyo abetaka plus de 54 concerts par année, mais tosali constant na année oyo 2025, Fally Ipupa abeti pas même 10 concerts. Quand même, bato babengaka Fally makioniste to balobaka mpenaki Fally ya moto lokuta, omona te ke Fally ye moko, ye moko apesa bango baarme. Qu'est-ce qui avait fait qu'il fallait pour parler que chaque année abetaka 54 concerts, mais ça arrive des fois mpe na année moko abeti ne même mosusu mpe kaka 10 concerts, neti année oyo toza 2025 yango ezosila? Sikoyo so babengi Fally makioniste, sikoyo so Fally aza makioniste, est-ce que bango baza banani? Mpo bango baarriva même pas na année moko babeta ata 5 concert. Ya solo? Mais naoyebisa yo ti, bosala bacalcul ti, bosala bacalcul. Fally abeta na baplace oyo même na ndenge aki lelo ki balégende baobeta te. Fally abetela biso na baprovince wana, abeta na balile, abeta na abetela na biso Banantes, ba Rotterdam et tout. Oyo même na ndenge ya lelo balégende wana baobeta te. Bango bazalaki wapi? Babeta te mpo ani? Mpo balakisa bacapacité na bango. Ngai nalobaka, place bomoni Fally aéchoué, bino boya bosala mpo tondimaka bino boya danger plus que Fally. Mais soki boza koarrive mpe kosala oyo Fally osala te, to oyo Fally aprometaki biso asali te, seke bino mpe bona se na ye. Donc mpona bango, bato mosusu mpe bandimi na bango ke baa na se ya Fally, mais aréalise ka oyo abimisa ye na monoko na ye. Mais pourquoi pas, pourquoi pas? À chaque fois bino bolingi bokomisa mokili yango eza ya bino. Mokili eza ya Nzambe. Akopromete biso mpe concert olobi, lelo alali, alamuki te. Papa oyo babeteli koa podium, azonga. Azalaki ya bonne santé mpe. Pepe Kale, boyi bokomisa mokili ya bino. Mokili eza ya Nzambe. Kaka mpo boluka bokanga Fally na mabe. Na so lokuta. Bapromete biso lobi abeta concert, abeti te. Lokola boluka bokanga ya lokuta, bobenge makioni. Baozela ye. Mais boyi bozwa mokili na bino, bokomisa yango, bozwa mokili, bokomisa yango ya bino. Mokili eza ya Nzambe. Fally koyo babeta concert lobi mpe baréalisateur bakoyi, batombe malade, baingénieur mpe batombe malade, bazwi mpe bacontretemps. Bozwa mokili, bokomisa yango ya Nzambe te, bokomisa yango ya bino te. Mokili eza ya Nzambe. Contretemps na kati ya projet nyonso eza logique. Moto alaki kutu mbongo, boyebi ke mbongo olobi ya sûr et certain, moto oyo azalaka ponctuel, mais lobi mpe raté. Mokili eza ya yo te, eza ya Nzambe. L'homme propose, Dieu dispose. Ah ouais. Loko baza na badifficulté, makambo ebele, moye bacomprendre mpe nyonso wana eza te. Donc Fally nde moto amesanisa peuple congolais na Ben oui, c'est parce que toza kaka na ye. Donc, parce que toza kaka na ye. Baozala mpe plus exigeant mpona Fally yango. Bakozala exigeant au moment où bana baleader na bango mpe baza exigeant na baleader na bango. Méchanceté ya baoyo baleader na bango baosalela bango, bayokiti yango biso te. Ah ouais. Donc oyo baozela baleader bapesa bango, so bazwi te, bazwi te, batali Fally. Bayokiti yango kote. Batali Fally. Te, wana eza biso nde fo tosango na Fally. Ozali tando ozela abeta yo arena, loka abeti te, Fally obeta. Donc, so Est-ce que na sens? Mais voilà, une partie bala raison, toka na Fally yango moko oyo akodépendre biso. Donc il faut asalaka bien, azalaka na actualité, azalaka kaka na baconcert neti Fally abeti ya. Apesanga sikoyo mpasi, akosala nyonso à la fois te. Aza moto apère de famille, fo azwa mpe temps ya mami na biso na Ketchup Bafana. Azwa mpe temps ya bana, famille mpe eza, avanda mpe bamaster, balia, bamela, tu vois, moi délire et tout, ouais. Juin mpe yango esili. Bakotikele mpena en tout cas temps wana nyonso. Juin esili, tokota mpe 2026. Stade de France mpe via alobi mpe eloko te. Te, ekota, bobanga te. Stade de France eza, bobanga te. Stade de France eza, po soki eza te, moto akohonorele biso ngo ozala te. Ta ye moto akosala yango, omoi nde ahonoraki baArena, nde mpe fa honorele biso Stade de France. Donc avant Fally akende retraite, faut abeta biso Stade de France. Abeta yango kitoko, atotola yango kitoko kitoko. Après baoya balobaki atie barideau. Après bango mpe bakoka mpe oketia barideau wana te. Walikamani wana, problème ya mission mosusu ya Congo. Na problème ya mission ya Congo te, tosola. Mais to mpe na baartiste mosusu mpe, hormis Fally, bape na bacapacité ya kobeta lelo. So bana capacité nde Fally alaka biso Stade de France ti sikoyo na atie date te. Bango bange baprécipité batia date. Boloba mpe kaka balandi bino. Te o, mais baolanda mpe kaka ti bo baArena na abandaki yango. Fally mpe atala ye mpe bato moko babete na Arena po ye pa yo chat. Fally atala ye bagrand, atala ye bagrand. Oyo baévolua na mboka libanda, atala ya biso te. Déjà alanda nani? Depuis bandi carrière, nalanda nani? Abeta ye Bercy, alanda baKoffi, baWerra babeta. Oh, kasi wana ezalaki na époque na bango, esi eleka ti. Esi époque na bango esi eleka. Toloba na époque oyo, alandi nani? Donc moto apesi mpe devoir na époque oyo aza te. Aza te po evane baomurmure ke Stade de France depuis bandaki. Ngai na nga mposa lokola ya beti makiona na Stade de France, moto moko baoya ta Stade de France lokola ya ti tabeti makiona. Voilà, Malika Mane, na 2025 oyo toza na deux concerts ya Koffi Olomide na ya Werrason oyo bato mpe baozela. Par rapport ya bacapacité ya basale wana, Werrason abeta déjà Bercy 20 000 places, Koffi abeta déjà Bercy. Basale ya minene oyo babeti na bacarrière na bango yango wana, mais baobeta na basale moko 15 000, 9 000 et quelque. Lelo baconcert mibale wana, otala yango na misu nini ke bavieux lelo bakozala na capacité ya kobeta baBercy ya kala, bamema yango lelo, ou bien ezala nango mpe kaka baconcert moko na Bon, en fait, eza nango baconcert moko kaka normal, parce que omoni bavieux basalela d'ailleurs, naoloba chaque chose à son temps. Esi basalela baépoque na bango, lelo bapartage bafanatique na bango na bana na bango oyo babimisa. Koyebisanga te baKoffiphiles bazalaka na nombre oyo bazalaka avant nde bazalaka, ozo comprendre te? Ye azala nde na bafani te. Ye bafani, bafani ya baKoffi wana kaka nde baza ya ye te, baza na bango te, baza te. C'est-à-dire tokoloba kaka te baKoffiphiles wana bazalaka na nombre na oyo bazalaka nde bazalaka liboso. C'est-à-dire vieux na bwaka apartage bango na bana lelo ya 1997 na bana nini. C'est-à-dire bakoma bawarrior. Donc Fally ayiba génération bawengemen ebele, baya bakoma bawarrior neti nga mpenza vrai wengemen, ozo comprendre? Nga azala vrai wengemen, mais lelo nakoma warrior, ozo comprendre? C'est-à-dire baosala baeffectif oyo babandaki kosala so avant te. C'est juste kaka baolinga baconstruire, bazalaka bacarrière na bango ezalaka esilaka te, CV tonda kaka keti na génération moko boye toyaka mpe tobeta mpe tozala kaka. Ozomona nde eloko omoni Fally na émission epa papa Mopasu apesa bamaster conseil, ayebi te tozelaka te bavieux basala eloko moko mpo lobaki ebeta toloke. Biso tobandaki, ozomona biso mpe na génération ya biso fo tolakisa mpe eloko mpe toye toza na capacité mpe ya kosala yango. Yango omoni apesa nzela na Stade de Martyr, ka ye moto apesa nzela te, ka ye mpe moto apesi nzela na baArena. Tozela Stade de France et puis baozela biso kaka te, biso na bango tozozela apesa nzela ya Stade de France. Donc yebisa o ndimelanga opesanga raison, ozongela. Ojomo alobi na biso na bamusicien congolais tofanda na page ya Fally, tozela publie nini? Alobi nini? Message eza nini? Ah papa. Malika Mane, ya mama Mbilia Bel asaleli Nana Ketchup nzembo elobisi nayebi te. Bato balobi comment est-ce que aujourd'hui bamusicien congolais, so moto aza na problème na Koffi, azwa Fally lokola bouclier? Ebandi quand mama Mbilia Bel alota idée ya kosala Nana Ketchup, kosalela Nana Ketchup nzembo? Mbisalanda apesi ma yetula. Mama Mbilia Bel alobaka juste vérité et puis congolais ka nde moto alingaka apousse motu jusqu'au bout. Parce que mama Mbilia Bel kaka na émission interview mo basalaka ye. Alobaka mpo na Fally ya malamu. Mais ekomaki bakomi kofinga ye. Peut-être à partir ya kofinga na nde yango esali ke Asala nzembo. te nasala nao nzembo. Po aswesa bato motema oyo to Po ekende su mabe. Oh. Wana moto mosusu aofinga yo po opesa ekanda alakisa ye kaka eloko yango na osala yango su mabe. Eh. Masi ayeba olata te te na olata na continue Na olataka olataka nde bongo. nalataka mpo natala suka ya motema ne place esuka. Eh. Ah, mais l'idée ya ozwa Fally lokola bouclier na barando ya bato nyonso baocréer vis-à-vis ya Koffi Olomide, omona te ke baocréele ka nde Fally baproblème? Bana eloko acréele Fally te. Fally aosa vie na ye, chacun fait sa vie. Mama Mama Mbilia mpe aosa vie na akoki ye. Mpe kosala ya mwasi ya JB ata nzembo. Te. Ata mpe mwasi ya Wera. Mpo nini bino Pourquoi bolingaka kaka na Fally te? Namona Fally akenda de pair na Sila. So bato baye balobi ka malamu Sila, bato bamoni yango mabe, ekomi koteri seke Sila moto atinda bango, seke Sila moto azosala boye. Donc namona Fally na Sila bakenda mpenza de pair. Sila Pourquoi Bisalo. Sila Bisalo beka mpomba scène. Pourquoi na part ya Fally bolingaka te bato bahonore mpe Fally d'une manière? Congolais omona Mama lokwa Mbilia bazwa Bel, Fally lokwa bouclier ya baproblème na bango. Mais il est le bouclier, c'est tout, c'est clair. Il est le bouclier. Fally aza bouclier na époque oyo. Donc tout le monde a Koffi obatama na nsima Fally. Oh. Ondima ngo? Okwa nini te? Mais ntango bafinga mpe Fally, bakende babatama na nsima vie na buti. Ntango bafinga Fally, bakende babatama na nsima Ferre. Ntango bafinga ve, c'est tout à fait, on est d'accord. Eza mabe te. Mama Mbilia Bel alinga honorer belle sœur na ye, c'est tout à fait, on est d'accord avec ça. Mama Mbilia Bel afingi motu te. Elle a clashé personne. Soki mpo oya mpona, et puis Mama Mbilia Bel aza génération mona Fally te. Mama. Mama Mbilia Bel aza mama, aza génération na bavie nabu. Soki mpe tomoni mpe Mama Mbilia Bel aye aclashe fe nabu, soki eza baranki na bango to baza na bojeunesse, aye korattrape yango lelo. Nake mokolo amonaka moto wana ochange te comportement, eza kaka bongo te na clashe no naki mokolo, eza normal. Etali Fally na nini? E barando ya bango bauta yango na bakibo jeunesse na bango ya Fally nini na kati? Malika Mania, nayebisi yo makambo eke mabe. Namoni qui encore? Gérardine. Gérardine asengi Koffi Olomide mpe pardon ya bamakambo nyonso oyo ya alobaki, bainjure oyo nyonso alobaki vis-à-vis na Quartier Latin, vis-à-vis na Koffi Olomide. Mais par rapport ya makambo oyo ye alobi, yani eloko moko ya atire ngai ya olobaki bureau ya Fally, mutu babengaki ye, batinda ye na bamakambo wana. E la eloko wana ezorepete na bato ebele oyo soki lelo balingi ba se détacher na Fally Ipupa, bayaka kaka na adire ya olobaki bureau ya Fally moto etindaka bango bafingaka Koffi. Bureau ya Fally bo babengaka biso te po ani? Yango nalingi natuna sikoyo: pourquoi bureau ya Fally bautilisaka babino te, babranche mpena oyo baza na capacité ya kodéfendre Fally facilement ke balekaka na ba Bureau ya Fally eza Fally te. Bureau ya Fally eza Fally te. So ngai na toza na relation, tozalaka bien, tosololaka bien. Ngai nasalaka pa Fally, yo clashaka namoni peut-être eloko moko boye, ngai nakobengo na ndenge na nga mati ya ndeni ko omona nde kuna nde baoclashe biso te. Aya ndeni peti na nga kende démarrer, eza Fally te. Eya Fally te. Osalango mpo na relation na bino ti eya Fally te. Nga nalobaka na bureau, bayeba banani baa bavrai. C'est ça. Banani baa bavrai warrior, bacertifia bicertifia certifia te mpo na plaisir ya motu moko bayaki mpo na propre baintérêt na ye. Biso toya mpo na intérêt ya orchestre na biso, toya mpo na intérêt ya papu na biso. C'est ça. A réaliser toujours, biso toza derrière bavision na ye, derrière baprojet na ye. Mais boyaka kocertifie bato moko boye te, baya mpona bapropre intérêt na bango. Nga nalobaka mpo na bureau, ozo comprendre, Max? Mais afandi te. De toutes les façons, nde babengaka bango, ndenge bureau ebengaka bango, nde babureau nyonso ebengaka bato nyonso, eza normal. Mais afali kaka nde moto ebimaka ke bureau afali nde moto. Eza mpe problème te. Aya na kati ya rando, eya problème te. So babengaka bango, so bureau afali ebengaka bango, mpe ntango bakamani mpo bayaka koloba basecret, bato nyonso balongi chambre, bamimi bapoto bureau mpe bando mpe bango bafingana na ketchup, eza normal. Sikoyo ya Fally bokomisanga normal, pourquoi ya bino bomona ngo normal, mais ya Fally eza normal normal? Mesdames Kaka. Et messieurs, nous sommes arrivés à la fin de cette émission Malika Mania. Ya kosolola eza ebele, mais le temps, c'est de l'argent. Ka ndenge balobaka, ngonga ezobenga biso. Donc badernier mot na émission tosali, nasepeli nga mona émission yango, et puis na bato baotala biso, et puis bambote na yo esala biso bien. Na bato nyonso balingaka biso, en tout cas bopartage ka émission, hein. Toza na Tempo House chez Noela Tempo, la patrona. Espace ya kitoko. Balobi a baappartement loué nyonso to eza disponible, terrasse, bar, appartement loué. Donc toza juste na Lokolama, na ko ya Gambela wana. Appartement kitoko eza wana chez Tempo House. En tout cas, bana Poto bazoya bavacances, Tempo House eza a disponible mpona bino. Anytime boza wana, oza na besoin ya kozwa chambre na yo, salon na yo, en tout cas eza vraiment disponible. Et merci na vie na nga Guy Basket, mokonzi ya deux continents. Merci beaucoup à Mijimo Paradis, bana suka Nzambe. Merci na bino nyonso bolinga Malika Mania, mama ya Bajimo Paradis, bana suka Nzambe. Moi aussi, je vous aime beaucoup, vraiment. En tout cas, Nzambe a continué kopambola bino. Voilà. Voilà, merci beaucoup na bino bao bolandaka biso. Nayebi ke boza vraiment ebele, ebele, ebele. Bocontinue kos'abonner, kopartager, koliker, kocommenter et kosala biso tellement bien. Merci beaucoup na grand frère ya petit na ye Mayo Star, na peso bambote, la gouvernante mama Césarine Tumba, bambote na yo, sans oublier PDG Mushingombe, na peso bambote, les grands maîtres. Donc na peso bambote venanga ya Rotterdam, hein, venanga Raman Kota Mushingombe, na peso bambote, papa Philippe Timalembe, na napesi yo mpe bambote na yo. Donc bato tu balingaka Max Ngunda, napesi bino bambote ebele. Feli Ndoponi, Olivier Bongo ya Vache, ozwa bambote na yo, sans oublier Idée de Génie, napesi bino bambote. Tokutani na émission ekoya, analyse sur analyse oyo ekoya. Donc bozalaka wana kwa, boke mosika te, parce que tozala na besoin na bino. Bye bye. Bye.